Mokonzi ya image. Voilà, toza na salon ya Noël. Ya Noël ngiama kati atala te. Bon. Obi biso tosapotaka bana mai eh. Eh, abi bio nde mwana mai na yo fo support ye. Omona degre bomona nga suki ebele lokola ngunza boye. 5 minutes. Oba Bogard de Waterloo. Encore lobi mariage ya kafo ezali. Alors faut ko soigner image, faut ko soigner elongi po ah toza pa Noël salon na ye bozomona kaka bino moko aspa salon na Afrique du Sud Cape Town juste na station ya Wembek. Alors faut kokata suki obima bogar boye ya Noël pesela bana kapa baotala ozomona Mokonzi ya image. Mokonzi ya image nde asimbi image na mboka oyo na Cape Town. Image ya kitoko, makambo nyonso ya kitoko. Ove na ngai image ayotala petit nde na kati ya salon na Cape Town. Na ndenge support awa nde makambo ezalaka to coiffure bana mboka support ndeko na bino ya congolais loboko nde ezali awa support ezala toujours toya bana mboka bendele ekweya te. O mokonzi ya image asapota nga everywhere kozala na vie na ngai mokonzi ya image boye mo bomona kaka kala to te omona nde nalamba ve okonfirme masolo yango ndenge ezalaka na Cape Town. Voilà. Omona ya Noël, ya Noël ya sponsor na ngai. Omona biso bato oleka na ba media. Oza na sponsor mwa akatako soki ofele. Na sponsor mwa atongelako bilamba ya bien. Na kote suki na carré nde na ya boye. Appel kaka ya Noël. Buke nga samedi na 12h, samedi na 12h naza na kati suki na nga na kei. Alors ba mosala ezala elengi moko boye. So okata pe suki na kati ya Cape Town. Olulaka suki na nga obenga nga wana tia suki plante lokola Kofi. Teme bolela yango danger po ya kitoko. Alors faut oya sikoyo na salon mpe ya Noël abeta bino. Danger, mokonzi ya image, mokonzi ya image. Nakobakisa liloba ata ya moke. Yeah, oui, bayoka yoko. Bana Cape Town o mokonzi ya image ya balelo te ya kala fort ngambo asimbaka motu na ye paksi paka nazala nasimbaka motu na boya bosapoti mwana mboka ndeko na bino congolais loboko ndeti ya nzambe ezali awa La main d'or. la main d'or eloko ya kobanga ezali te boya bosepela bozonga elonga bamignon na babebe tout nyonso ezali olingi cheese kopo endeka zuma oye basali yango olingi basali nyonso Olingi ba locks. Balox Oza boga lokola Saint Figaro yango oyo awa. Yaka bigoto oyo bino moko boconfirme masola. Il faut confirmer bango omoni kwa fo bomona nga na Werrason ye moto akate ngai. Kwa fo bomona ngai na Héritier Watanabe ye moto akate ngai. Kwa fo bomona ngai na Kofi ye moto akate ngai. Kwa fo bomona ngai na Kabose ye pe ka moto akate ngai. Mais bobosana te toza na Lor Mbongo, Lor Mbongo ya le 18 octobre. Coiffe wana pe bomona na kata coiffe ba frère en Christ. Ye pe ka moto akata ngai. Alors fo boye ebele le 18 octobre tozala na na na, na Lor Mbongo mpona ba ticket eza toujours na bokasi ya ya Calbert. Donc nayebisa bino fo ya danger Cape Town ezoningana se koningana koyeba mosala ezalaka bien. Omona tokata suki toza na juillet le 19 juillet mais napeseli bino likambo ya octobre nalaki bino na, na coiffeur na ngai nayebisi bino fo ye pe moto akata mobali ya Lor Mbongo coiffe toyosi bino na avance. Donc bana Cape Town bokowelela te bokoyiba yo client te danger. Azala ve na nga mokonzi ya image amemela biso ye na kati ya Cape Town na ndenge ya papa station Christian Lemba, papa Christian Lemba ozala wana mama Lor Mbongo ya donc le 18 octobre. Tozele vraiment bana Cape Town biso nyonso toyosapoti ye ndenge ezalaka kaka wana ndeko na biso ayembaka bamusike eza ya bien ya kafu oyo ebele tosapoti ye bendela mboka ekende toujours likolo. Mingimingi ya kolobela ya te boya osapoti makambo. Voilà, c'est que nice ndenge ezalaka toujours tozwi mwa poto tokozonga bomona le Bogard de Waterloo ndenge ya Noël olamba ngai. Ozomona toujours image Bogard obima awa foti. Sikoyo likolo odimi moke. Pardon? Likolo odimi moke. Biso bato basuki tozalaka fier tala suki ebele. Justement. Voilà. Bavulolo kofelo melatisi bor. Kozala na coiffeur ya bien. Ya. Eza bino bo support ba local. Mwana mai na bino, mwana palais. Sala mosala kitoko. Voilà. Etolaka bino ke le 18 le 18 octobre toza na lor mbongo na kati ya Cape Town. Alors moto akata mobali alors mbongo soki yeyo azali awa. Bakosomba deja batike na bino eza na Chekas na Shoprite. Obetika concert alors mbongo na Cape Town le 18 avec Calbert KGB Production. Voilà. Rendez-vous avec Laure Mbongo le 18 18 octobre. Bon octobre, bon to fêter anniversaire ensemble kuna. Toza pe mokolo anniversaire na ngai. Bato fêter anniversaire avec Laure Mbongo. Wow. Bana Cape Town bomoni ciseau d'or nasali mokonzi ya image makambo. Biso Bogaro. Bogaro ozalaka te kaka na Cape Town awa na ndenge station. Ciseau d'or azalaka ye moko na Cape Town awa. Voilà. Bana mboka boya support makambo yango oyo. Makambo evandi pepele kitoko mokonzi ya image azongi neti elongi ya bafeti ya babebe ndenge mwana 2 ans. Danger. Oyo support kope na bino yango bana mboka. Nakobendi bote bendi bote moto abendisanga bote. Yeyo. Tobetisa mokonzi ya image bote yeyo. Ya Noël ya telemi na podium. Danger. Nasepeli omona bino trop. On est là. C'est que nice. C'est bon. Okay, come. Let me there by spanner. I'll be there now, now, now. Okay, come with Alexander there. Obenga babebe oyo nini yango Elongi ya bafeti. tokola Chérie, ekende Papa, you can't- me danger tokos Bete fika bende stema ya. Ndenge na poto. Ebo ntango osala nga na oleka ye.